Liboso na nyonso, nalingi tokoka kotanga na mokanda ya yambo ya Thessaloniciens chapitre 2. 1 Thessaloniciens chapitre 2 na verset ya yambo. Bandeko, bino moko boyebi malamu ntango toyaki epai na bino, tosalaki mosala ya pamba te. Boyokaki ndenge nini banyokolaki biso mpe bafingaki biso na ville ya Filipe. Nzokande Nzambe na biso apesaki biso kaka molende ya kosakola sango malamu na ye epai na bino na Tesalonike, ata mikakatano elekaki mingi. Pamba te ntango tozali koteya bato, tobimisaka lokuta te, tolobaka na mitema mibale te to tolukaka mpe kokosa bato te. Kasi tolandaka kaka ndenge nini Nzambe alingi. Ye, ye atie biso basakoli ya sango malamu na ye, mpo amoni ete tozali bato ya lokuta te. Lokola bino boyebi yango, toloba nanu makambo ya sukali te, tozali mpe koluka bolamu na biso moko te. Nzambe ayebi yango. Tozali koluka lokumu epai ya bato te, ezali epai mpe na bino te to epai mosusu te. Lokola tozali bantoma ya Kristo, tokokaki kosenga bino bomema mokumba na biso, kasi tozalaki na boboto na kati na bino, ndenge mama aleisaka mpe abatelaka bana na ye. Tolukaki koyela bino bobele sango malamu ya Nzambe, kasi tozalaki na posa ya kopesa bomoi na biso mpo na bino. Pamba te tozali kolinga bino mingi mpenza. Bandeko, bokanisa ndenge tozalaki kotia molende mpe komona pasi na mosala epai na bino. Ntango tozalaki kosakola sango malamu ya Nzambe, tobandaki kosala butu moi mpo na moto moko te na bino azwa mokumba na biso. Bino boyebi, Nzambe ye moko ayebi bizaleli na biso epai na bino bandimi ezalaki ndenge ezalaki bosantu mpe ya bosembo na miso na bato nyonso. Boyebi te tozalaki na moko na moko lolenge tata azalaka na bana na ye. Ntango nyonso tozalaki kolendisa bino na mpiko mpo mpe tozalaki na bizaleli oyo ebongi na miso ya Nzambe, mpamba te ye moto abengi bino na bozwi lokumu na mboka na ye. Bandeko, tozali kopesa Nzambe mersi ntango nyonso mpo na ndenge boyambi makambo oyo tosakoli epai na bino. Boyambi yango lokola maloba ya bato te, kasi na ndenge yango ezali mpenza lokola maloba ya Nzambe. Boye ezali kosala mosala na mitema na bino wana bokomi sasaipi bandimi. Na yango, bokomi kolanda ndakisa ya bato ya ba eklezia ya Nzambe na lisanga na Klisto kuna na Judee. mpo ete bino mpe lisusu boyembaki na bayambaki na bandeko na bino konyokolama moko wana. Bayuda banyokolaki bandimi oyo bazalaki epai na bango. Ezali bango bato babomaki Nkolo Yesu, bobele ndenge babomaki baprofete, banyokolaki biso ndenge moko. Basepelisaki Nzambe te, basali te biso tokoka koteya bapagano te. Na ntina ete masumu na bango ekoka kolongwa te, kasi kanda na Nzambe ekitaki likolo na bango. Kasi biso bandeko, wana mwa ntango moke tokabwanaki na biso, kasi wana ezalaki kaka na nzoto, kasi na motema toza na bino elongo. Biso totondi na posa ya kokutana na bino lisusu. Na ntina na yango, tozali vraiment na posa makasi tokoka komona kotala bino lisusu. Ngai Polo, koleka lisusu kutu mbala mingi, kasi moyini azali kobundisa biso, mpo ete elikya na biso ezali ezali nde bino liboso na Nkolo na biso Yesu Kristo, wana ntango ye akozonga. Ya solo, bino bopesi biso lokumu mpe esengo. Tiawa oyo ezali eloba ya motuya mpe ya bule ya Nkolo. Tika ete Nkolo apambola eloba ne kati na biso. Tokoka kozongisa matondi epai na ye mpo nete ye asepeli ete tokoka kotanga liloba ya ndenge oyo, mpe biso tokoka kozala na boyokani na bandimi nyonso tu kouta ya banda kala. Totelema mpe tobondela. Nzambe moyengebeni, biso tozongisi matondi epai na yo kouta motema na biso mobimba na pokwa oyo, mpe tozongisi matondi mpo na liloba na yo. Tozongisi matondi mpo ete yo olobi na biso na nzela liloba oyo. Nkolo, yo tinda basakoli na yo na ebandeli mpe suka. Yo tindi bantoma na yo, yo tindi baponami na yo basakoli. Bango banyokolaki bango, basali bango na lolenge bakwaki kosala, kasi bango batalaki makambo wana nyonso te. Bango batalelaki miso na bango epai na yo, elikya na bango ezalaki be epai na yo, Nkolo. Mpe biso mpe lelo oyo tolingi lisusu kotalela motu te, kasi biso tolingi obe yo nde ozala nguba na biso, mpo nete Nkolo, yo nde ozali elikya na biso, mpe okomi nyonso mpo na biso, Nkolo. O Nkolo, na ntina yango biso tozali konoetola yo mpe tokobondela yo na makasi okoka kokoba na koloba na biso na pokwa lelo. Lendisa biso, Nkolo. Omema biso epai nini bandeko na biso oyo bazalaki, Nkolo. Bango bayokani, banyokwamaki, bamonaki mpasi na ntina liloba na yo, o Nkolo. Soki ekoki kozala ndenge wana mpe mpo na biso, biso mpe tondimi tomema oyo nyonso oyo ekoki kokomela biso, kasi bosenga na biso ezali kaka yo moko osalisa biso, opesa biso ngolu mpe makasi na yo. Tomoni ete banyokwamaki mingi, mpe biso olingi koyekola na ntina na yango. Yokela biso mawa, pambola biso, longola katikati na biso oyo nyonso ekoki kopesa mobulu, mpe pesa mombo mosali na yo, ndeko na biso, mpo nete yo koka koloba oyo okoki koloba. Biso toyebi te tokoloba nini, o Nkolo, kasi yo oyebi eloko nini yo oza na bosenga na ntina na biso. Yo Nzambe omoyengebeni, lokumu masanzoli ezonga na mboka na yo, netolama na nkombo na Yesu. Amen, amen. Lokumu mpe masanzoli ezonga na Nkolo na biso mpo na ngolu oyo tozwi mpo na kozala susu na esika oyo mpo na konetola nkombo na ye mpe koyoka liloba ne na bule. Ntango ngai nazali kotanga likomi oyo mpe na biso nyonso elongo na 1 Thessaloniciens 2 na verset 18, tozali komona ete bandeko bayei na posa bakende kokutana na lingomba, kasi moyine azalaki kobundisa bango. Kasi ngai nayeli ngai na makanisi na bete ngai moto oyo monene Nzambe abengi mpe na nzela likonzi na moto, mpe tala ete awa moyini azali kotelemela ye mpona ete ye akoka komona kotala bandimi te. Soki moto lelo amoni yango, ayoki yango lelo, akoloba boye: baoyo nyonso balaki na bato bazali kotalela Nzambe, akoloba ete moto oyo azangaki eliki epai na Nzambe, ndenge nini ekoki kokomela makambo ya boye? Kasi oyo ezali monene, komona ete oyo ezali kotalela basali nyonso ya nzolo ya Nkolo ezali baoyo ya busolo ezalaki kati na bango. Lokola nalobaka yango na ntango nyonso, Nzambe ye abongwani te, ye azali oyo azali solo, mpe ezali lolenge moko mpo na basali na ye. Awa Paul azali koloba yango. Ngai nakanisaki yango nakoka kotanga yango, nakosala yango. Totanga yango na 1 Thessaloniciens 2:18. Na ntina na yango biso ayei na posa toya kotala bino koleka kutu mbala moko, kasi moyini ye atelemelaki biso. Baoyo nyonso balongaki mpe bango bakufi lokola balongi, bato na Nzambe. Awa yo ozalaki kotelema wapi na kondima na yo? Mpo na nini elonga na Nzambe emonisamaki te na ntango oyo? O bandi balinko balingami, biso tokoki kotuna mituna ya ndenge wana te. Mpo na nini? Mpo na nini? Mpe biso moko tokokoma wana, tobanda kotuna mpo na nini Nzambe asalaki ete Kayana aboma Abel, wana likabo na ye ezalaki malamu na miso na Nzambe. Okoki kozwa Biblia mobimba mpe okomona moko likambo moko likolo na mosusu ti na ntango oyo tokomi komona ete ndenge nini Jean Baptiste bakataki ye motu, oyo motu oyo monene ya Nzambe oyo abotamaki na nzela ya mwasi ti na ntango wana. Kasi nyonso wana ezali kaka bamwango na Nzambe. Na nzela na yango baoyo bazangi kondima bazali kobunga mpe bazali kososola te, bazoyeba te nzela nini bandimi bazali koleka. Wana ezali komekama, komekama oyo ezali ya bandimi. Boyebi mpe na ntango na biso tozwaki, toyambaki motu moko monene ya ntango nyonso, mpe eloko moko nakoki kozanga koboya te. Ngai natangi makambo nyonso ya basakoli, kasi nayebisi bino moko te oyo Nzambe asalelaki lolenge asalelaki ndeko na biso Branham na mobimba nyonso. Mpe Nzambe atikaki ete nsima ye kosala accident ya motuka oyo ye azalaki kutu responsable te, Nzambe andimaki ete ye akoka kozonga kuna na seko na seko. Mpe kuna mpe tokoki koloba ete mutu na Nzambe, Nzambe azala asalelaki kati na ye makambo ebele, makambo oyo ekokaki kokoma, mpe alendisaki bango, apesaki bango batoli nyonso ezalaki vraiment clair. Mpe tokoki komituna mituna oyo, kasi biso mosenga na biso ezali kaka moko boye. Tokoki komitina kotuna biloko ya pampamba moko te. Biso mpona na biso ezali ete Nzambe akoka kozwa oyo ezali ntina ya ye katikati na biso. Ndenge nini Nzambe akoki kosala na bozindo nyonso? Ayebi makambo nini biso tokoki kolanda. Nyonso wana ekoki koyela biso. Nyonso wana ezali mpona totika wana maboko na nzoto na Nzambe. Soki totangi na Ebelo 11, bokomona ete bato nyonso na Nzambe bango balekaki na banzela moko ezali ya pasi. Wana soki totali yango, tomoni ete mokili mobimba ntango mosusu bango bazalaki na malamu, kaka basali na Nzambe bango nde balekaki na pasi na nzela oyo na se oyo. Wana moyini nkoma azali nzambe ya mokili oyo, yango ezali kosuka te koya monene mpo na ngai komona makambo nini oyo ezalaki kuna elekaki na Jardin d'Eden, komona ete oyo oyo bilembo ya Lucifer ndenge ekomaki. Toyebi ete Nzambe apesaki na Adam bokonzi na baoyo nyonso, biloko nyonso ezalaki na se oyo, kasi nyoka ye ayaki kokosa Eve mpe adondwaki likolo na ye, mpe yango ekobaki na ntina ete kuna na suka Adam akweyisaki bokonzi na ye, oyo position azalaki nango ya mwana na Nzambe, mpe ye amemamaki na kufa, mpe oyo atielaki ye motambu, ye mena akomaki kokunza. Mpe ye nde azalaki moyini. Na ntina na yango, Nkolo asopi makila na ye na mabele oyo mpo na kosomba biso, asomba biso nyonso, ezala oyo na lola mpe se, na nzela na wapi moto atiamaki. Mpe mikolo ezali koya, nyonso ekokokisama oyo ekomami na Apocalypse chapitre 11 na verset 15. Bokonzi na mokili ezongisami na Nkolo na biso. Ye azali mokonzi, mokonzi ya ebandeli ya mokili oyo. Ye azongisaki bokonzi na ye na kosombaka nyonso. Wana ngai nakosala mwa buku moko ya moke, nakokoma yango na buku moko, mpo neti ezali makanisi moko ezali na motuya. Baoyo bazangi kondima bakoki kososola yango te, ete Nzambe nde asepelaki ete makambo nyonso wana esalama, mpo nete ye ye alingaki komonisa oyo nyonso ezali ya ye. Ye azalaki mobikisi, kasi soki eloko moko ebungaki te, ndenge nini ye akokaki komimonisa lokola mobikisi? Ye azali oyo azali kobikisa. Soki maladi azalaki te, ndenge nini ye akokaki kozala komimonisa lokola mobikisi? Oyo nyonso tu makambo ezalaki katikati na Nzambe, ebongaki ete bana mibali ba bana basi bakoka komonisama ya Nzambe. Nyonso te ebongaki koleka lokola yango esalamaki kolandana na mwango na ye. Ata makambo elekaki na mabe na jardin na jardin d'Eden, me na miso na Nzambe nyonso ezali malamu. Biso tokoki kososola yango te na makanisi na biso, kasi bokoki kondimela ngai. Nzambe ye azali Nzambe. Ye akokaki kotika te eloko moko ekoka kosalema soki yango ezalaki kati na mwango na yango te, mwango na ye te. Mpe na suka nyonso ezali te mpo na ete nkombo na ye ekoka kozwa lokumu. Nkombo nkembo na Nzambe. Biso ebongi na biso tozala na bopemi mpe toyeba ete nyonso ekozala malamu. Kasi tomoni ete bamisusu baleki na komekama moko wana. Bango babundisamaki mingi, babundisamaki. Bango balekaki makambo eza minene mpe na se na bomoi na bango, na ntina ete biso mpe lokola tokoka kozala baoyo bakoyokisama soni te, kasi toyeba ete Nzambe azali lolenge moko mpe ye azali na biso elongo. Ntango mosusu nayokaka ete nazali na makasi moko te ntango makambo mosusu ezali kokomela ngai mpe epesaka ngai mawa makasi. Ngai nakosepela na bangi ete ezali mpo na biso nyonso. Nakondima kosepela ete ntango nyonso biso tokumisaka Nzambe lokola toyebi yango, toyembi yango na nzembo oyo na suka wana, pole ya ngolu na ye, ya moi ya ngolu na ye, yango ekoka kopelisa epela mama na motema na biso. Wana ezali solo. Soki likambo ete ezali ndenge nini, toyebi ete pole na moi na Nzambe ezali kati na biso. Tozala maladi to tozala baoyo tolali to eloko moko ebongwani, me na miso na Nzambe nyonso ezali ndenge moko. Oyo biso toza na bosenga ezali ete tokoka kolendisama na komekama nyonso mpe tozala na epikiliki na bokondima na biso, tozongisaka kaka lokumu epai na Nkolo. Ntango bazali kosolola na ntina ya lobiko oyo na nzoto, kasi baoyo batelemi liloba balobaka toujours kotala ete na nzoto na Paul na 2 Corinthiens 2 verset 7, ete na nzoto na ye azalaki na bulembu, mpe ye azalaki koyebisa Timote amela mwa bière moke na ntina estoma na ye. Bango mpe bayebi mpe lisusu ete ye atikaki Trophine maladi. Na 2 Thessaloniciens 4. Mpe nsima bakokaki koloba ete, Paul, yo ozalaki moto monene na Nzambe. Ebongaki ete kaka na motoki na yo, soki balongoli yo mouchoir batie na bamaladi, bango babikisami. Kasi sasaipi ezali nini? Yo moko nzoto na yo ezali na, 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 na mpasi. Eloko nini lisusu? Kasi ngai nalobaka yango, me mpo na nini koloba na bato nyonso? Ata yango ekokaki kokumisama, kokomama. Komekama ezalaki, ebongaki ete kondima na biso emekisama, tokoka koyeba ete soki tokoki kozala baoyo balendisami mpe bakoka koyeba ete ntango nyonso ezali malamu, makambo ezali malamu, bato bazali kondima. Nani yango akoki ntango makambo ezali malamu, bato nyonso baza bandimi, bazali koyemba, tokoyeba ete tozali balongi mpe tozali kokumisaka Nkolo. Moto nyonso akoki kosala yango. Wana makambo nyonso ezali malamu, tokomona ete nyonso ezali malamu. Kasi ntango moto moko maintenant abwakami kuna na, ba, na, na, na esika ya bankosi to na baprison to komekama na bandako, soki tozali kokanisa bandeko na biso, mbula boni yango eleki wana komekama ata moko ezalaki te, embala moko na pwasa komekama ekomi. Na bomoi, makambo oyo ezali kokomela biso nyonso, komekama, ata lelo te, ata uta kala, emaka ya mikolo ezali koya. Ntango tozomona yango wana, omoni tolembi nzombi nzoto. Kasi oyo azali mondima, ye akotikala kaka mondimi, ata ntango kobundama ezali koya, komekama makasi ezali koya, ye atikaka kondima na ye te. Polo, na kati na liloba oyo, ye alobi ete ye azalaki likolo ya komekama nyonso, mpe ye alobaki oyo ezalaki kisi mpo na milimo na biso. Ye alobaki ete ngai nanyokwami mingi, ata lolenge wana ngai, ye atalelaki kaka na Nzambe mpe azalaki na bokasi ya koteya sango malamu na Batesalonisia wana na komekama makasi. Mpe nsima oyo ya motuya eyaki na 1 Thessaloniciens 2 na verset 3, mpo nete liteya na biso ezalaki na kotalaka oyo ya, ya mabe te, to makanisi mabe te, to makanisi ya mabe te, kasi lokola biso Nzambe amonaki ete biso tozali baoyo bakoki na ntina ete tokoka koteya liteya oyo ya lobiko, yango biso ozali koloba na ndenge ya kosepelisa bato te, kasi biso ozali kosepela, tozosepelisa Nzambe oyo azali koyeba mitema ya bato. Motei nyonso akoki koloba yango, mpe biso nyonso tokoki kotanga. Kasi motuna ezali boye: makambo ezali kokokisama na esika nini lelo oyo? Epai nini oyo elobami yango ezali solo? Boni bato bazali na makanisi mabe to makanisi oyo ya bato lelo oyo? Moto nyonso akoki koloba yango, mpe moto nyonso akoki koloba ete omoni yango ekomami awa. Oyo ezali na moto ezali ete mpo na yango ekomami te, kasi biso na makambo nyonso, biso tokoka kozala toujours liboso na Nzambe. To tobongi te ete tokoka kolatisa oyo ezali mabe elamba moko ya kitoko, kasi oyo toyebi ete nyonso oyo ekomelaki bango mpe ekokomela biso oyo tozali koteya liloba na Nzambe. Ngai naya koloba ngo na ndenge ya makanisi mabe te. Ngai nayebi ete liloba na Nzambe yango eteyami na ndenge ya mabe te to na makanisi moko ya mabe te te. Soki ezalaki lolenge wana, ngai alingaki natika oyo ezali koteya mpo bato mosusu bakoka koteya. Kasi bondima ngai, ezali kaka bato oyo Nzambe abengi bango mei. Bango nde bayebaki mokumba nini bazali na yango, oyo bazali na yango liboso na Nkolo. Kotalelaka yango nsima nyonso wana, nakoki kotala te ata moto apambolami ndenge naloba makambo ya Nzambe awa to kuna, kasi ebongi na biso toyeba ete misusu bazali koloba malamu, misusu bazali na bazali kocréer banguya moko ya ndenge na misusu, baza na baprogramme na bango, eza na motuna te, na ntina te. Kasi ebongi bobangi Nzambe oyo ekoki kowumela epai na Nzambe, mpe makanisi oyo nyonso ya mabe to makanisi nyonso ekoki koya nyonso na mutu, yango elongwa. Kasi biso toteya kaka liloba na Nzambe lokola biso Nzambe apesi yango, lokola Nkolo apesi biso, lokola sango oyo ya esengo mpe oyo ezali kokangola biso. Mpe elobi na verset 4 ete ndenge yango biso ozali koloba mpona kosepelisa bato te, kasi mpona kosepelisa Nzambe ayebi mitema na biso. Boni bato bazali kosepelisa bato na maloba na bango mpona babenga bato balanda bango? Biso tozali wana lolenge wana te, ete bato bakoka kolanda biso. Biso tolingi bato nyonso tu bango bamemama na Nzambe. Na ntina na yango, biso tosengami tozala côté na Nzambe mpe bato balanda Nzambe. Mpe biso tokoki kosala yango kaka soki biso totelemi na liloba na ye, mpona ete Nkolo na liloba na ye okoki kokabola yango te, ezali obe moko. Na verset 5 balobi ete lokola bino boyebi yango, biso tolobaki maloba ya sukali te to koluka baposa moko ebombani te. Nzambe azali motatoli na biso. Soki ezalaki ete bato bazalaki koya na maloba ya sukali mpona kokosa bato, kobenda bato na lokola ezali kosalama bisika nyonso, yango ezali kosala malamu, mpona ete maloba oyo ya sukali ezali malamu ntango bato bazali koyoka yango, nde bato bazali komona yango ezali malamu mpe bazali kolanda yango. Tokoki komona yango na minoko na bango. Kasi biso tolaki na makambo ya sukali te, tolaki Nzambe ye moko ayebi yango. Na verset 6, biso tolukaki bankembo ezali kowuta na bato te to na bino to na bana moto songolo songolo. Wana Nkolo ye moko alobaki ete soko kuna na mokanda ya Jean, Nkolo ye moko alobaki ete na Jean 5:41: "Ngai nazali kosepela te bato bapesa ngai lokumu." Mpe Paul alobi nini na Bagalate chapitre 1? "Soki ngai nakoluka nakoka kosepelisa bato, ngai wana nazali mosali na Kristo te." Galate chapitre 1 na verset 10. Wana ezali nde ngai nazali koluka bato bakoka kosepela na ngai, ngai to oyo ezala Nkolo nde asepelisa ngai? Soki ngai nazali koluka kosepelisa bato, wana ezali ntina te. Soki ezalaki ete nasepelisa bato, wana ngai nakozala lisusu te mosali na Kristo. Maloba oyo nyonso ezali maloba ezali na motuya makasi. Yango ezali kotala bateyi na baoyo nyonso bazali koyoka liloba na Nzambe. Mpe mpona ete Nkolo akoka kotinda na bilanga na ye basali oyo ya solo, azwaka moto nyonso te. Ayebi baoyo solo bakosalela ye, mpe bango bazali nyonso mpona ye, mpona Nkolo. Amen. Eloko nyonso ebeti ngai na verset 13 na 1 Thessaloniciens chapitre 2 na verset 13. Na ntina na yango, biso ozali kolemba te kozongisa matondi na Nzambe, mpe nete nsima na biso koyamba liloba na Nzambe oyo biso toteyi bino, bino boyambi yango lokola maloba na motu te, kasi lokola yango ewuti pema epai na Nzambe. Bino boyambi yango lokola liloba na Nzambe oyo ezali kosala kati na bino sasaipi. Sasaipi bino bokomi bandimi, to wana bino bokomaki solo bandimi. Yango ebongani ezala ndenge wana. Mpe yango ezali oyo ezali kati kowuta na liloba. Liloba na Nzambe fo esala mosala kati na biso, mpe ebongi na biso toyeba mokano na Nzambe na manso. Biso toyebi mokano na Nzambe na oyo etali mwango ya lobiko na ye. Nandimi te ete ete Nzambe atiki biso toza na molili na makambo wana. O mwango na Nzambe ya lobiko mpo na biso, yango ezali bema ekomi vraiment pole mpo na biso. Wana tokoki koloba lisusu, yango emonisami katikati na biso na nzela ya Molimo Santu. Kasi ezali nde ba decision oyo biso tozali kozwa biso mei mpe komekama na banzela oyo biso tozali koleka. Me na ntango wana ebongi na biso totalela kaka mokano na Nzambe mpe tokoka kosala oyo ezali solo. Kasi soki motema na biso to maloba na biso ekoki kozala na boyokani ete tokoka koloba ete nyonso oyo ekoka kotelema liboso na Nzambe, toloba ete Nkolo, tika ete mokano na yo ekoka kosalama na bomoi na biso. Soki yango ekoki kozala ndenge wana, eko yango ezala kaka maloba pamba te, kasi biso tokoka kokanisa ete Nkolo, ngai nalingi ete mokano na yo ekoka kosalama na bomoi na ngai. Nalobaki mokolo mosusu na elenge moko, nayebi te eloko nini yo ozali koluka, mpo na nini yo olingi kokende na lola soki yo okoki kosalela Nzambe awa na se awa te. Okende kotelema liboso ndenge nini epai na ye? Yo okozala na esengo nini ya komonana liboso na Nzambe soki osalelaki ye te? To yo okoyoka soni, okitisa elongi na yo mpe okomona ete ozali moto na mpasi mpo na ete mpo na ete yo okoki kutu te kotala Nzambe te to kokutana na ye te. Soki biso tozali kobika mpo na Christ, biso tozali pete mpo na kokufa na ye. Soki biso tozali kobika oyo na se, ebongi na biso tomona elongi na ye lokola ekomami na mokanda na Malachi. Ebe te bino bokomona bokeseni oyo ezali na oyo azali kosalela Nzambe na oyo azali kosalela Nzambe te. Soki moto azali kosalela Nzambe te na se oyo, kuna ya likolo akende koluka nini? Kuna ya likolo akende koluka nini? Ezala yo, ngai, biso tokosepele tozala na liboso na ye soki biso tozwaki ntango te mpo na ye na se oyo. Soki biso tobikaki kaka bomoi na biso, biso tokende kosala nini kuna? Fo toyeba makambo na pwasa. Lola ekozala na bato ebele baoyo basalelaki na bosembo vraiment Nkolo. Ebongi kaka kovanda na elikya kaka oyo ngai nandimi bongo na suka nde okota te. Ebongi yo olinga vraiment na motema no mobimba Nkolo mpe osalela ye, mpe yo okoka kozala na disposition na ye na ntango nyonso. Wana etali ezali lolenge nini mpona moko moko na biso? Boyebi liloba na oyo mosakoli Malachi abeti, bokomona bokeseni eza kaka te na oyo azalaki kokokoma lokola aza moto na Nzambe, kasi yango mpona oyo ye asalelaki ye, oyo asalelaki ye. Différence ezala na oyo asalelaki ye na oyo asalelaki ye te. Wana na chapitre 3, Malaki chapitre 3 na verset 16, Malachi 3 16. Ntango baoyo bazalaki kobanga Nzambe bazalaki koloba, Nkolo ye azalaki tia matoi na ye mpe ayoki bango. Mpe buku moko ya makanisi yango ekomamaki liboso na ye mpo na baoyo bazali kobanga Nkolo mpe bango bazali na botosi monene mpo na liloba ya nkombo na ye. Bango bakozala mpo na ngai, yango elobi Nkolo na bibele. Abeti bango bakozala baoyo ya ngai mei mokolo ngai nakokokisa maloba na ngai. Ngai nakoyokela bango mawa lokola tata oyo azali koyoka mawa na mwana na ye oyo azali kosalela ye. Verset 18, na ntina yango bino bokomona bokeseni na baoyo bazali sembo na baoyo bazali na Nzambe te na bomoi na bango, mpe baoyo bazali kosalela Nzambe na baoyo bazali kosalela ye te. Oyo ezali ndimbola. Yango elakisi nini? Biso toyebi lisusu te lelo makambo elakisi nini, kasi basali bango basali ye. Mokonzi akoki kozwa basali na ye baoyo basaleli ye vraiment na solo mpe mosala na bazalaki nini bakaka kosepela te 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 makambo malamu solo eutaka na likolo kasi mosala na bango ezalaki ete bakoka kosalela nkolo na bango basalela bango na bosembo mokonzi oyo ye abengaki bango bango bazalaki mpo na ye mpe miso na bango ezalaki kotala kaka mibeko oyo nkolo na bango azalaki kopesa bango bazalaki kokokisa yango awa ezali na makambo ezali minene mpe ezali kokende na bomoko Ya yambo, Nkolo akomaki buku oyo ya makanisi mpo na baoyo bazali kobanga Nzambe mpe bango bazali na botosi monene mpo na nkombo na ye. Bato bayebi misusu kutu bayebi te ndenge nini Nzambe abengama mpe nkombo nini ye amimonisi. Wana bazali ata na komemya nkombo na ye te. Kasi moko akomi na buku ya histoire ya lingomba, bango balobi ete eza nde ba Temoins de Jehovah, bango bazali na malamu boyebi mpo nete bango nde bayebaka nkombo na Nzambe. Wana ezali ndenge wana te. Na ebandeli boyebi ete Nkolo nkombo na ye ezalaki Yawe. Ezali kaka na 16e siècle nde bato baye kobongola yango na nkombo ya Jehova. Kasi nkombo oyo Nzambe amimonisi kati na biso sasa ye mpe ezali kaka nkombo na Yesu Kristo, ezali kaka nkombo wana nde toyali komeka. Mpe Nkolo na biso alobi ete ngai na ye na nkombo ya Tata na ngai, mpe bino bozali koyamba yango te. Jean 5 na verset 43. Na nkombo nini ye ayaki na yango? Yani ezali vraiment na pete mingi, kasi mpo na kosala yango ekomi ekomi mena pasi mpe ekuke ekomi moke na Matthieu 7 verset 14 na Malachi chapitre 3 verset 17 bakozala baoyo ya ngai elobi Yawe na bibele bango bakozala baoyo ya ngai mei na mokolo oyo ngai nakokokisa mwango na ngai. Mpe biso tozali kozela mokolo yango, mokolo oyo Nzambe akomema mosala na ye na suka. Mokolo wana bango bakosalela ngai, baoyo bazali na botosi mpo na nkombo na ngai, bango bakosalela ngai. Yango elobi Yawe. Amen. Na verset 17 bango bakozala baoyo ya ngai, yango nde elobi Yawe na Yawe na bibele. Bakozala kaka baoyo ya ngai te, me po baoyo ya ngai mei, baoyo nyonso bakozala ntango na lisekwa ya mibale, mpe bango ntango bakokota na bokonzi na ngai, bango bakozala na koyokana na ngai na lisekwa ya liboso. Bango bakonetolama, bango bakobongwana lolenge ya Yesu Kristo Mwana na Nzambe, mpe bango bakozala na ye kuna na elambo. Bango bakozala mpo na ngai baoyo ya ngai mei, ntango ngai nakokokisa liloba na ngai, mpe ngai nakoyokela bango mawa. Lokola tata azali koyokela mwana na ye mawa oyo azali kosalela ye. Amen. Bondima ngai, biso nanu kutu tobandi kotambola te na nzela na Nzambe. Biso nanu tokomi na mobimba na biso topesi yango epai na ye te mpo na nanu tokoki kosalela ye te mpo ete moko na moko azali kobika kobika oyo ya ye mei. Kasi mwana oyo azali kosalela tata na ye te, oyo azali kotosa ye te, ezali eloko ezali mabe koleka na se oyo. Mpe ngai nazali kososola malamu Nkolo ntango azali koloba na Hebreu ye akosambisa libota na ye, mpe alobi ete kozala mpasi kokwea na maboko na Nkolo ya bomoi. Ngai nakotala mokolo wana Nzambe akozala na kanda makasi na baoyo nyonso basaleli ye te. Ngai nakoki kokanisa eloko mosusu te. Tabi te bolongwa mosika na ngai baoyo boza elakelami mabe, bokende na moto. Ezali eloko oyo okoki kozwa na pete te. Mokolo wana ezali mpo na bato bakanisaki ete bazalaki kosalela ye. Bango bazalaki kobengana milimu mabe, basali makambo ebele, bakanisaki ete bango bazosalela ye, nzoka bazalaki kosalela bango moko, bazalaki koluka kaka mbongo na mokili oyo. Kasi oyo ezali bosembo na Nzambe ezalaki kati na bango te. Mpe Nzambe akoyokela baoyo ya ye mawa, baoyo bazali kosalela ye. Tika ete tozala bana basi mpe mibali na Nzambe bazali kosalela ye, baoyo bazali kotosa liloba na ye mpe likombo na ye. Biso tondimi ete tokozala na baoyo baoyo ebulukutu bakozala oyo ya yambo, baoyo bakozala mpo na Nkolo na nzela na ngolu. Yango nde ezali eloko ezali na motuya oyo Nzambe apesi katikati na ekelamu bakelamu na ye. Mpe bino bokomona bokeseni wana bato oyo bazali kosalela Nzambe na oyo basalela Nzambe te. Oyebe. Amen. Oyo lelo tokoki komona yango te lelo. Bato nyonso bazoloba ete biso tozali kosalela ye. Nani yango akoloba ete asalelaka Nzambe te? Soki oke kuna na Baloma, ata omoni kuna, soki oyebaki makambo te, okanisi ete makambo nyonso ezali malamu. Nani yango azoloba ete azosalela Nzambe te? Baevangeliste nyonso, lingomba nyonso, bambinzambi nyonso, nzambi nyonso, bango balobi ete bazosalela Nzambe. Kasi lobiko ezali wapi? Bible elobi ete oyo akoki kokanga monoko na ye te mpe ye aza kokanisa ete azosalela Nzambe, wana mosali na ye ezali pamba. Jean 1, Jacques 1 26. Makambo ebele ezali kotangela bango to bazali kososola yango te. Mosala na Nzambe oyo ewuti na Nzambe, yango ezali na motuya koleka oyo na oyo nyonso biso tosali ti sasa ipi. Ezali kuna nde biso ezali kokende mpo ete tokoka kozala na mobimba na biso, tozala na baoyo ya Nkolo, tosalela ye, tozala na botosi mpo na liloba na ye mpe nkombo na ye. Ekozala kaka te tobanda kotala ye kolobaka ete yo moko ozali komikosa, ngai na kozala kuna, ngai na kozala kuna te. Ebongi yo okoka kosalela ye na motema no mobimba, ozala oyo yo amipesi mobimba mpo na Nkolo. Baoyo basaleli Nkolo bayebi eloko yango ezali nini. Ta mosusu moto asosoli yango lelo te, kasi yo okoki kotala na ba bato oyo ya kala basale otuna bango nani asalelaki ye, mpe koyeba bosembo yango Nzambe akope futa yango. Na Malasi 3, Nkolo elobi ete bokomona différence, koyeba baoyo bazali kosalela Nzambe na baoyo bazali kosalela ye te. Baoyo ya sembo ezali oyo azali kosalela Nzambe mpe oyo azali na Nzambe te, ye nde azali kosalela Nzambe te. Bomoni yango epai nini biso ezali kokende? Kaka na nsima ekomi na chapitre 4 na Malasi 4 na verset 1: mpo ete boyebi ete mikolo ezali koya, mikolo na pasi lokola moto, mpe baoyo nyonso bazali kosala kozangaka mobeko. Awa eloko ezali na motu elobi ete bazangi mobeko. 2 Thessaloniciens 2, motu oyo azangi mobeko ye akomonisama. 2 Thessaloniciens 2 na verset 3. Mpe lelo oyo makambo boni bato bazali koteya na makanisi na bango, bazali koyeba te ndenge nini ya kokabola kondima na kala na kondima na sika. Baoyo mpe basali yango, bango bakabwani na liloba, bango bazali na liloba te, bazali na Nzambe te. Nakoki koyebisa bino, kolakisa bino ete kobanda na Nouveau Testament, ete Ancien Testament nyonso, kondima na kala, yango ezalaki lokola mobeko. Na Ezayi ekomami ete oyo nyonso tu yango ekomami lokola mobeko. Yango ezali na motuya mingi mpona ete bato mingi bazali kobwakisa oyo ezali kondima na kala. Na 1 Corinthiens 14 na verset 20 ekomami boye ete: bandeko balingami, bozala bana te mpona oyo etali kosambisama. Ebongi na oyo etali jugement, bino bozala baoyo bakoli. Ekomami na mobeko ete na nzela ya bato oyo bazali na mbebo oyo oyo nayebani te na kosolola na bato oyo, ata lolenge wana bango bakoyoka ngai te, yango elobi Nkolo. Yango ekomami na mobeko nini? Kuna na Esaïe 28, Esaïe chapitre 8 na verset 11. Nzambe azali kozwa ba oyo nyonso bato na mayele mpe azali kosangisa bango, alobi ete bango bazali mayele te. Olie botala liloba na ngai, bino botongi kuna na oyo ya mabele. Liloba elobi ete ebongi na biso totongama na oyo kotonga ya bantoma mpe basakoli wana. Yesu Kristo ye moko azali libanga oyo ya ebandeli oyo ezali na motuya. Ebongi ete Nzambe akoka kosukisa na biso na ntina yango. Ebongi na biso totia elikya na biso epai na ye mpe tokoka koloba na mabondeli ete: Nkolo, biso tozali kondima oyo olobeli biso. Amen. Oyo ezali malamu mpo na biso, biso totie makanisi na biso moko te to tokanisi makambo mpe makambo na ndenge biso tokanisi te, kasi biso tozali kaka kosepela oyo ezali koyela biso yala malamu to mabe. Mposa na biso ezali ete tokoka kosalela ye, tondima liloba na ye mpe kokoka konetola nkombo na ye, tokoka kobanga ye, tonetola ye mpe tozala na elikya katikati na ye, koyebaka ete biso tokoki kosalela ye mpe biso tokosalela ye mpe ye akoyokela biso mawa. Mpe na mokolo wana, ezali lelo te, kasi na ntango wana, Nzambe ye moko akokokisa yango na ntango na ye. Na mokolo wana, baoyo nyonso basaleli Nkolo, baoyo basaleli na bosolo nyonso, na oyo nyonso to ezali kolandana, bango bakozala na ye. Ata bango bakokaki kondima makambo mosusu na se oyo, biso tokozala na esengo na ndenge tosaleli ye. Nani yango sasa ye mpe alingi akoka kozala vraiment oyo amipesi epai na Nzambe, akoka kozala oyo oyo alingi kosalela? Moto mosusu akoloba: ekozala ndenge nini? Ekozala ndenge nini? Kotia makanisi moko te, komitia ata souci moko te. Yo ezala lokola yo ozali kokanisa te. Biso tokobondela kaka, tolobi ete: ngai oyo, Nkolo, zwa ngai, salela ngai epai nini yo olingi mpe lolenge yo olingi. Ngai nazali oyo amipesi mpo na yo, ngai nazali oyo ya yo mpe ngai nalingi kosalela yo na motema na ngai mobimba, na elimo na ngai mobimba. Amen. Tika ete Nkolo akoka azali kozela ete tozela biso ete Nzambe akokisa mokano oyo, na ntina ete moto moko te akoka koloba ete baoyo kuna liboso ezali kaka baoyo nde bazali kosalela. Bandeko babengaka bango basali, to nakoki koloba yango na monoko ya kokisa, bandeko oyo bazali kosalela Nzambe. Yango ezali na ntina ata moko te. O ndeko oyo azali mosali, baoyo bazali kosalela biso, yango eyebanaka na liloba. Bango bazali kolakisa biso kaka oyo Nzambe alakisi biso, oyo ye atie biso nyonso katikati na mwango na ye, mpe biso nyonso ebongi tosalela ye. Aleluya. Moko moko na biso ye azali na makoki ya kosalela ye. Soki moto moko azali kosalela Nzambe te, ndenge nini akoki kotelema na esengo liboso na Nkolo? Ezali lokola nazali na bana bazali kolanda nzela na bango moko, babalukiseli ngai mokongo, lokola ba-Americain balobaka, kokanisa te oyo Nkolo azali komo bakolo bazali koloba, mpe mokolo mosusu tokozala tozala à l'aise. Ezali ndenge wana te na Nzambe, ezali ndenge wana te. Nzambe nde asala biso bana mibali mpe basi, bana basi wana bayoka ete ntango biso ozali kosalela ye te, wana biso tokosaleli ye te ndenge ye alingi yango. Na ntina na yango, Nkolo ye akosala biso baoyo baoyo bakozala mpo na ye mpe bakosalela ye na nzela na ye na mokolo wana, mokolo oyo ye akokokisa yango. Ye akozwa biso na nkembo na ye lokola baoyo ya ye mei. Ngai ebongi na ngai nakoka kozala kati na baoyo Nzambe akokoka kosala na bango, baoyo nyonso ye alingaki mpe baoyo nyonso balingaki ye, baoyo basalelaki ye, baoyo bamipesaki ntina na bango mpe babikaki na ntina na yango mpe bazalaki pembeni ya kokufa na ntina na ye. Solo nga mpe nazala moko na oyo ya bato wana, mpe biso nyonso tozala baoyo bazali kati na bato wana na ngolu na ye. Totelema mpe tozongisa matondi epai na Nkolo. Nazongisi yo matondi na kouta motema na ngai mobimba mpo na liloba na yo ya bule mpe ya motuya. Mpe elobeli ete mokolo ya Nkolo ekoya, mpe yango ekozala mokolo moko ya pasi liboso to Nkolo ye oloba liloba yango. Yango elobi ete yango elobi Nkolo. Yo obetaki sete, olobaki ete okozwa baoyo bato lokola baoyo ya yo moko, baoyo bazali na botosi na liloba na yo, na nkombo na yo, bato oyo baoyo bango bazali vraiment babelemi mpo na kolinga yo, kolanda yo na solo nyonso, baoyo bazali kosalela yo. Na ntina na yango tozali kobondela yo na poko, Nkolo, o Nkolo, ezala kaka te bandeko oyo baza komibengana bango nde bazali basali, ka lisanga mobimba oyo ezali kosalela yo, libota mobimba, baoyo oyo bamipesi mpo na yo, bango batiami vraiment na mosala mpo na moko mpe likolo na mosusu. Nkolo, olobaki yo mei, mwana na moto ye ayaki te mpo nete basalelaka kaka ye, kasi ye ayaki mpona akoka kosala. Aleluya, nkembo na Nzambe. Yo obengamaki mosali mpe yo ozwaki lolenge ya mosali. O Nkolo moyengebeni, tozongisi matondi epai na yo mpo na molimo na yo oyo elandisi liloba na yo, Nkolo, na ndenge moko ya bolamu, mpe yango emonisi biso makambo nyonso. Nkolo, osala biso bato oyo bakoka bazali kosalela yo kowuta mitema na bango mobimba, mpe biso tozala na uniquement mpo na yo. Aleluya. Biso tozali kokanisa baoyo nyonso mpe bazali na bosenga, Nkolo. O Yawe, oyo azali bosembo, yo opesaki biso nguya ya kobengana milimo mabe mpe ya kobikisa baoyo bazali na kobela. Pesa biso kondimo ekoki mpe makasi tokoka kotia nyonso wana na misala, mpo ete yo opesi biso yango. Mpe yo mpe opesi biso, otindi biso na ntina na yango. Pesa biso sasaipi biso sasaipi oyo biso ozali nango na bosenga mpo na tokoka kotia makambo oyo nyonso na misala. Tozongisi matondi epai na yo, Nkolo moyengebeli, mpe tonetoli nkombo na yo. Na nkombo na Yesu, amen, amen.